massivement Mourad de la Presse TV pour les annonces, pour les informations. Il n'y a pas trop de bêtises, pas trop de polémiques. Mourad de la Presse. Abonnez-vous, parole de Kyrios, Gujarati, Détro. Pour son ami, son nyonso, souci et méma, et tchalangami koué, chamalami, koué, pas. Mourad de la Presse, Mourad de la Presse, allez, musique. Voilà, bonjour, bonsoir. Na babone nyonso ya Mourad de la Presse Télévision au Bolingaranga. Babone nanga de cœur. Moi aussi je vous aime beaucoup. Merci na bino pour la confiance bo pesanga. Nazara toujours wanaka pour na servir bino pour na ma défense ya bandeko. Mourad de la Presse Sodambi la selle contre tous. J'ai dit merci à Dou Bassing et la puissance ya ma vie à la pétresse. Merci à Zizina ma maman na Voldi. Merci à Marie Pauvre Bobette et la l'italienne depuis Italie. Merci à Baoba Bazola, le sénateur depuis la France. Il y a Myriam Ouete, il y a Bastar. Un grand merci à Nathalie Babia, la sublime, hein? La sublime. Donc merci pour Nabino Nyos, vous avez vraiment branché ce côté. L'amour de la Presse Télévision, non, on va s'abonner. Bon, s'abonner massivement, tous en a pour Nabino. Donc voilà. Lobby, ils ont vraiment journée chaud. Tout le monde est sali d'émission, lobby en tout cas. Lobby n'a pas relobate tant qu'on a belli na grippe n'a pas relobate parce que n'a qui vraiment émotionné n'a pas qui n'a loba lelo ni n'a loba mais avant la banda n'a opé ça non mes condoléances na Gloria soit forte et ça on dit là ça destin na loba ça même ta permettra ça même ta lingara parce que si on zamba lingagité à ta prématuré à ngara joie vie à ngara kola pour te dire na ba prématuré pe lelo ba koma ba grand garçon ba grande fille donc voilà so ils va permettre pour essayer que yemo ba yebi le pourquoi biso to sala biso na nguya wana te ro kangaliwa to na biso na pouvoir wana te yemo kanza même takanga ngo yemo kam ta yebi secret na ngo donc voilà d'abord courage na yo na ba lelo na loba parce que lobi to na ka sangwana na zaki émotionné na belly grippe directement. Namoni bato sala émission nazaki vraiment choqué mais ba bonné nanga bo meka un peu ko limbisanga po no meka un peu ko déborder mukie vu que boyebi nga déjà na lobaki na kofinga nanga mututé nga na osala susu ba ka ba kofinga te na osala ba analyse nanga kaka ndenge ba bonné nanga bazo respecter nga ndenge pe na ba ko respecter ba bonné nanga mais lelo na déborder mukie parce que sujet oyo namoni betamina mnoka bate belé bato akomisa ngo lo moya koseka OK. Ils ont sécaté, ils ont été comme ça, comme une polémique. L'internet tout ça, c'est une guerre, c'est une guerre mort loyale. Donc voilà, ils ont une guerre tout ça, la net tingani na sana la guerre bonne la fin rabat. So na kuta na mutu na sekara na ngai, na zarate ke ola comme son ya ndeni so ndeni te. Na changu na mutema te na ka tout ça na internet, na yebi ke yo zo bénéficier na para kombo na yo, ngape na zo bénéficier na para elo nga na zala ngo besoin. Donc voilà, ils ont été comme que nous avons eu des problèmes où beaucoup de oxygène na bino ya roseka. Pour commission oxygène na bino ya kolobela ya monkeri ya kosala ngo fait na habité boza mité mandeni makambo na mona ki lobby eza ba jara makambo na mona lobby eza moni bana o ba longola ba kindoki bien te bano bazala ba kindoki na bo mwana o ba mama ba buna na ko stika ba na église ba samela ba kindoki elongwa bien te kokola na bango so basala ba mobo bo mona ke o pena kindoki na misu bozo mona be bano bazaba ndoki mais bazo ba yeba makambo osala te. Et ça, il n'y a pas de mona, Moutoulokwa Karine, Namida, na yo soi-disant Chantal Bola, bozo sepela na liwa ya mwana bébé. Vous pouvez être malade par hasard, te. Vous êtes malade, na mitula bino. Makamoto sala, tout ça, la mona biso na biso, biso ne te yebi masumu. Te yebi masumu, na longoli mutute, na te biso nyonso, mutu nyonso yebi lisumu.
biso na biso to sala ngo parce que to yebi masumu mwana oya bébé abotami na ye ayebi ni kofinga ayebi ni lisumu ndenge ezalaka yebi kutusola lisumu te na minute opeka atanga kati ni motema zongi neka na lolo esika wutaki bino baba même mikolo boyebi masumu asorti nyonso ya kilesibienne mabe ya kiboye mabe ya kibula mabe ya kobotola mibala bato mabe ya kokota bandaka nganga mabe bozo seka mwana bébé ayebi lisumu te mais faut bozala malade na mitu na bino mwana azongi directement na paradis à cause de la jijete mukola suka nzaba ko jijete o boyebote direct paradis bino bato esi bosala kana banguli bozo seka nazaki etoli na moni na selo ya tina stati na ye azolo bakeo bozo ba chor bo ba grandoki na banino na yomida yu penza ozozo dasa kofungola mbango seka Gloria afana banano na batuna éclaircir likambo parce que balobi etamoli mingi que Gloria aseka liwa fifisi wa Gloria finga ba para Karine Gloria voilà na éclaircir Gloria seka fifisi wa ta seka ya fifisi wa te côté na ko éclaircir en bien akoma na page na yeboy ngaso na rando na mutu ata okufeli yeba ke na ko chalo kolanga te. Vous comprenez? À ce qui m'a tout à pesi opinion na ye, azalaki hypocrite ta alobi o ya koka ko loba parce que il y avait batumususu bazaki basala ki hypocrisie ba solo kana mutute baki ko assister na tanga matanga. Ya pesa ki avina ke ngata to solo lati ko satando tato kufe na royate. À ce qui na liwa mutute. Et le bat ba lo baki po na ba parent Karine. Po na ba parent ya Karine. Gloria afinga ba para Karine parce que Karine a kotisa mampata na buzoba oh biso to soto respecta kama mampata na monde internet azalata existate na le kate asa l'émission internet afinga mutu songolo mpakarate to mona Karine la muka salele émission afinga na bana mampata biso soto zaka d'accord na ote biso soto finga nanga na finga mama Karine donc voilà parce que to zaka d'accord na ngote et lelo bino bozo to courage yo c'est comme na bébé bolo ba ke o Karine afinga o Gloria afinga ka papa Karine ya sekara liwa mona fifisi wa ngombi bo komisa ngo reso boyo sala en fait yo mi doza na zemiti mwana na oriziana soki riziana za so na 7 so 8 na kuta ko 7 à 10 na mokilité ozo seka mona beba bato ya kufi soki likamwe komi mwana lelo lo bala mokité ozo ba nina ba acte yo posé po na muninga wana zemi soko botite kasi oyo mo ke o da mwana bo kufi lo banini ya bubanga mokiliko mokileze ya bisote mokileze ya nzambe koma bino banduma mo boboleki na binoka na internet po bono yo saka babuzo ba na internet mutu lokwa Karine kutu yo ko zora no kutu zemite da oui bon comprendre makambo des até Karine ta sali ba délire na ya yebi ke na monde abuta sa teka na bana teka matrice akozwa kana zemite bana le loti lobi elle s'en fout ata ce qui na mona muninga bike ngali bumuna nga Karine kozwa na ozemite sina zikisa bana bon bino batu bana babana bwana mandaka babana bozo no bazemi no bokomi na etapa menopause te bozo seka muninga bino bébé passe ko bota liboso muta kufela mona perdre mona na maboko na bobi ne sala rapaz bolo mona no ba délire internet botika ko la sakindoki na bino bozo na bomona bola kisonga na miso batu bosa mikolo bosa ba mama mibima bo se respecter yo Karine ozo fongola mbango ke koloba ya Karine kutu na comprendre ngo parce que ça va délire maman na sala na bomwana yango ikanga mwana iratapa mwana do buzoba nyoso mama sala na bomwana ya kinumba ya boya nyoso do via Karine za mama na bango wakuna kondana kayete na tala kayeka boloko na monete et puis mkona nga suka na lobeli Karine za lelo parce que yo sto kunda yo olingo ko diembela na actualité mwana bata Gloria yo to yebi yo sur internet ta to fala to beta masola pasteur Moïse to beta masola Liliane to beta masola Penela Mike Karamba ite to beta masola yo Karine aboni boyeko mbala suka na lobeli lelo parce que le qui ça qui trop c'est trop déborda qui on a ko loba mutu lokwa mida zo prend azo so courage ya kofungola mbanga seka ya yo za mama mwana obosa ko za mama ya mwana oza pe na zemi soi disant oyebi ndenge olela kobanda kobenga bakumwa papi bopekisa mura boyebisa ya tika oyebi ndenge olelaka na bokota na baprofondeur mpona oyo ningiselo Zaire na ndenge mabe vike na promete babone na nga na ofingaka mutu te me na ozongisa bino nde deja na nzela boza mikoloko bose respecte yo Chantal Bola oza na ndumba ya poto mobimba sanka leso bayebi yo
poto mon baba yebi ndumba sans caleçon okenda obala soki mwana mukie oyo fandisa ndako no gigolo ba solution ma bala bandako na bilo bozuna noté bozozwa ka solution ya yo finga mwana bato o ayebi ne lisumu te ta risque bo risque kana vie mutu lokwa sele yo so kubuka lo kala so kwa saka na kala okubuka lo kala to chaka okukate na monda bato to bato bima na planète nini to bato za na planète nini to chaka yo kate yo mo karino yo ko appuyer afinga okende ko so mukanda ya bata maboma na poto lelo yo ko appuyer yo bino ko komate o ko ma gloire ya mon so na éviter o combien ndeni ozo seka ozo loba no ba n'importe quoi yo mutu batala yo pena tata mo bimbalo quoi yo makambo elengite zoba tata mutu lo kwa sele yo ozo no prendre no courage ozo assimile no makambo ezanga tina ya buzoba sele yo na bana no ba robota nga tellement na yeba vie na yebi ndenge vie tournaka nga na sala kana ba jewa na tiki mutana passe na oseka ndeti nga gloire to solo kana bisote tant makambo affaire yindaka awa na côté la gloire to solo la te na loba makambo gloire to solo raté parce que na moni ke moninga comme état ya pasi jamais na koko ndima ke o état na ya pasi na sala bobuté na ondima ngote asa za ni état ya pasi na côté la yi atati na makambo oyo bozo finga yebo na solo kana gloire te mais na côté le parce que bozo finga mutu o azana état ya pasi boyebi pasi ça raté so mutu azana état ya pasi nana ngasala lisumu te na mokilo na ngaza parfait na mokilo to na za parfaite na mokilo atombola musapi na ye biso to bata masumu yo kaka nozo courage en kota tata oyo ba docteur yo kutu ba docteur to mama na oti ko saki ndumba na ye kuna aye ko bambela papa batuke o ezaka mwana na yo na kinduma mama bino ozo kota tata bato o zata makila na ozo pote buzoba tiko kokota la famille mokonzi na buzoba te parce que to kosa buzoba ya ozo tata oyo o azalata ni tata na yo ayebi ni kutu nzabe limisa peu lo ngana loba ayebi no kudute nde bazwaka super mais na ya kocha na nzoto mama na yo kwa ke kobota abota yo tata ba fondela yo ozozwa courage ozwa fota tata ba toke ko chana ko poster oloba ke tata ozi mwana ngo ya poto azolia poto kuna déjà ozandoki oliko finisa famille mokonzi po anini po tata na za tata ba mokonzi za tata no te oliko finisa po na nini finisa famille mokonzi na aéroport na nini boaba ndoki bino plaki ndoki na bino la kisa bi 2020 to bato photo ye ba mutu na caractère na ye to ba ndiko mona ba pasteur ebimi ba chantre ebimi ya bino pe bimi ki ndoki na bino pe de bimi parce que boza normalité ngade na zara boye ne na sara ba guerre na mutu o to sa na guerre na yo ki ka azu passe le ko sa tande te ke le kana o sekete parce que na bi ke passe comme la ka mutu li ka comme la mutu comme et comme la nzetete jamais la koko sala bata jael wana le so azu passe na o sekete non sekete so comme na niveau bo seke pena ko ki ndoke fanda e kolise e bota misisa parce que na ko sala ngote yo c'est le ka solution bando banda musique succès boya nzoto ozo seka mninga ya ke ko teka tanda ba lokolo zo succès pour la musique baninga nyos o ba ya génération na ba leka yo na succès ba leka na makambu yo tikala ka ilongi flou kwa makala Chantal bola munoko munene lokwa yibu zo lokwa lapin bozo pe ba courage au finga yo Chantal bola za muto ko finga te o tjenjo to lokwa libaya yo ko finga yo Chantal bola o forme nini ese yo pena bino pena pour pesa rapporto merci parce que bo fana ba poto wana pena faut pesa rapporto merci telanga basi o baliaka na komba batu balamukana na komba batu balala na cotisation balamukana na cotisation Gloria wana elle travaille ici à Kinshasa elle paye sa maison elle est responsable elle fait sa vie azana tina kutu te batu ba cotiser les mbongo te ana tina makambo wana te yo Karine so yo zaka na Kinshasa pour que robota yo ngoze la cotisation yé OK na hôpital OK robota tellement ba faire cotisation oyo ba sala ba click ba ba seka muninga boye ba ke wana bana bona bandeko makambo eko komela bino na vie
En tout cas, nous sommes d'accord avec nous ta mukete. Nga pela so ba sengela ba tuliwa mais na sengela bino nyoso misa tona liwa beaucoup fa na mukolo moko. Parce que makambo bino bo salisa normal ata mukete. Nzambe oko ba ba nzambe ya mawa. Nzambe atonda bolingo. Ayi makambo nino biso to salaka. Mais na niveau wana nga ko sengela bino liwa pa nzambe. Beaucoup fa bino nyoso misa to beaucoup fa nzambe ayo ke la bino pela ayo ke la prière na aboma bino nyoso misa to mukolo moko. Faut que nous pour manifester manifester pour agir de façon faut noki parce que tout normal au sala ngote faut na motema au tel plan motema zongi simo lobi non ce que zaki na okuta tate za ngoma kamera mo personnel ya vie na ye azwa accident na ko sekaye mais muta boti mwana liboso pe mwana koki ba mu ekoki ta bimi prématuré kufi mwana yebi lisumu te bozo sekaye au lieu que vous se kataye mon maman a salaka taxi là obité ma souma maman salier bon au moment ko finga bato au moment ko seka bato yo mo sala accident fallait que les ata bon mais muta boti mwana no yebi lisumu te ayebi sola lisumu ndenge za rate bo fonga mbanga bo sekaye. En tout cas je suis très déçu yo c'est le fanda na poto no fanda kuna le quoi clochard vous appelez à clochard pour la poto za adresse té ou clochard ou adresse té na poto c'est le to ke pas to zo yo na poto za adresse ou adresse té. Bois ba courageuse ba courageuse na âge no ba tata mibima yo karino ada na 45 ans luko sa la vie na yo moi sa menopause o tika ko bota te na vie o marqué yo na mokilo te ko o marqué te lo mote o ya na mokilo o ye inutile zo so ka pe inutile tu ba okunda o tika mwana to za le moti na mokite ba kunjo histoire esili o ata lo ko amari musa mte tatikita mwana moko yo tika te loko tata mokinzo tika ko tika ete ata la peta mnia ou yo tiki na mokilité. Mais c'est étonnant. Yo mida bonga maka o bonga ba yo posa na zemi ya ba seka tala ba bien ba sala ka feti te soki papa voisin zo yinda. Ye ba ke yo pendo za wana zemi kiti sa pe mwana na kimia batala yo. Ngana la kenga ngamu mabete. Wana etira la faire nzabe parce que nzabe mtali ba vie na biso na ba masumu to salaka. Merci na babone na nganyo so lelo vraiment na pe ma parce que na za maladi ka ba kambo na beli lobi ka pona marambo ta na ko sala émission te depuis ntongo na ko sala émission te na ko loba te parce que e ka mu singa ina zaki étonné. Voilà, bonjour, bonsoir na babone nyonso ya Moura de la Presse Télévision au Bolingaranga. Babonné nanga de cœur, moi aussi je vous aime beaucoup. Merci na bino pour la confiance pour pesanga. Nazara toujours wanaka pour nous servir bino pour na ma défense ya bande.